cherchant le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans Galate-Saint. Si tu veux le connaître, La joie. Shalom, shalom, topesi mbote partout. Nzambe apambola biso ba shalom partout. Tozwami Nzambe asali biso ngolu. Pona tokutana susu mukona lelo tokutani mukona lelo bobele na ngolu ya Nzambe na biso na bomo Nzambe na biso azamala mingi tokutani bobele na ngolu ya Nzambe na biso na bomo Nzambe abongi na nkembo abongi na lokumu abongi na mashanjoli. Soki ete nani susu mutu akosala biso ngolu tokutana mukona lelo tokutani mukona lelo bobele na ngolu ya Nzambe na biso na bomo tobonde livre. Nzambe munene Nzambe na nguya na kombo Yeshua Masiya kole Yesu Kristo Nazareth totiki mama oyo ya kosakola sang malamu na nzela ebililingi na sur contrat ya mouvement de Saint-Esprit molimo santo zala na plateau yo molakisi malamu motei malamu biso tozali simple instrument yo sala kati na biso bandeko nyonso bazali kolanda biso bazala beni Saint-Esprit kotela bandako na bango zwa place ba ame afin maloba oyo tindili biso tokabula ebote bambuma na bomoi na moko na mokati na biso tobengani mweso na satana na plateau oyo na émission oyo ya neuf d'esprit pe na bandeko na biso bazali kolanda biso ngweno sa distraction ya kopesa ba fatigue ba pongi to chassango au nom de Jésus-Christ on de le sambo to sengi na kondima to lebi amen. Amen. Nzambe na biso abongi na nkembo abongi na lokumu abongi na mashanjoli. Soki Nzambe te nandi lisusu mutu akosala biso ngolu tokutani bobele na ngolu ya Nzambe na biso na bomoye. Nzambe na biso aza malamu mingi. Yesu tango azalaki na kati na moi na se Yesu abandaki koteya sango malamu partout na ba esika abandaki kotambola na bamboka abandaki kotambola. Yesu tango auti na mboka mususu azoke na mboka mususu aleki na mboka ya Marie na Martha aleki na mboka na bango. Tango aleki na mboka na bango tango Martha amoni Yesu ayambi Yesu Masiya. Tango ayambi Yesu Masiya akotisi bango na po Yesu abanda kotambola na bayekoli na ye. Akotisi bango na ndako. Tango akotisi bango na ndako ayebaki ke ifo ayamba Yesu fa yamba bayekoli fa yamba basali na Nzambe ifa yamba bana Nzambe fa yamba bandeko. Ayambi bango tango ayambi bango na kati ya ndako bavandi ndenge ezalaka kaka koyamba. Tango bavandi na ndako mbala moko Marie azalaki na kati na makolo na Yesu Masiya abandaki koyoka liloba ya Nzambe. Martha oyo akotisaki Yesu na kati ya ndako Martha kendaki na kizini. Toyebi ba mama ndenge tozalaka soki toyambi bapaya to batu toyebi ndenge totalaka pe kote ya kolamba kote ya mabumu kote ya kolia oyebi ke Yesu na bayekoli bauti kote mususu baleki o bakende pe kote mususu donc esengeli kotala bango pe na mabumu. Alors Martha atalaki akoti na cuisine amitungisi aluka mwa eloko alamba pona koyamba ba disciple pona koyamba bayekoli pona koyamba Yesu na bayekoli na ye. Akoti na cuisine pona kolamba. Haleluya, Nzambe na biso azwa lokumu. Tanga akoti na cuisine pona kolamba toyebi soki bato bayambi ba mipaya ndenge ezalaka awa tobenga yango ezalaka druk. Ezalaka druk mingo simba trop chargé. Osimba boye osala boye toyebi ndenge ezalaka ko préparer biloko pona bato ebele balia po bazalaki ebele. Ale tikoa mitungisamaki pona bandeko mitungisama pona musala. Kuna pa zotala na temps il faut asilisa pona
bandeko balia amonaki musala elekaki mingi mwa druki wana na musala mwa to na musala wana asalaki ndenge nini ake sikoyo kotala ndeko na ye tanga keluka ndeko na ye amoni sikoyo ndeko na ye avandi na makolo ya Yesu azoyoka liloba Nzambe na ndenge ya respect bana Nzambe bazaka na respect papa oui azaki disciple azaki pe disciple po Marc azaki disciple bazaki disciple donc na Nzambe mwana Nzambe bazaki parmi bato oyo basangazaki mpona koservir ministère ya Seigneur Jésus amen donc na respect nyonso tout alobi mbala moko te pa ndeko na ye mais alobi epai ya Yesu amoni musala azalaki nango alobi pa Yesu soki Yesu akoki koloba pa ya ndeko na ye te mpona atika ye apo akende kosunga ye na kizindi mpona kolamba mbala moko omoni soki toza na druki toyebi ndenge ezalaka trop chargé toyebi ndenge ezalaka ata na ndako soki boyambi bamipaya surtout bana basi boza bana basi yambaka 13 personnes Yesu na 12 disciples na ye amen siko batali jwa siko na toyebi te na bamisusu na kati mais jwa siko na Martha na ye po bango nyonso tu na banza baliaki donc bazalaki ebele na kati wana sikoyo biso nyonso tu tomonaka ngo mpe ntango ezalaka tozaka na mabongisi ebele ntango so apa koyamba bato na bandako to na baeglize to na bafeti bakote mosusu ntango na ntango wana sikoyo tomonaka mingi mpe ezaka na baeglize ntango tozaka na mabongisi biloko mosusu tosalaka vambe biloko mosusu ebongaka ifo osala ngo kaka na ntango wana alors so tomoni tozotala ntango mpenza oyo ke tokoki kosilisa tomoni ke soki eglize ebimi epesa biso retard pona to bando sala bato baza na patience susu te ya kozela tosalaka ndenge nini moko pe bamama ezalaka papa ezalaka mosusu avandi nevema na makolo eza makolo na Yesu donc avandi na azoyoka liloba Nzambe mais moko pe tosengelaka ke bosunga biso pona tosilisa avant po ntango soki esili pona tokoka kolia biso nyonso tu nzela moko soki mwa mosala eleki wana nazoyeba nazokokoma sikoyo esika ya Martha nazoyeba mpo esalamaka ale mbala moko sikoyo oyo azoyoka liloba Nzambe aponi mpe boni part aponi boni part asali mabe te azoyoka liloba Nzambe mpo aza vraiment concentré na liloba Nzambe oyo mosusu aza mpe na kizini azosala mpe boni part kaka mpe asali mpe mabe te azosala kaka mpe malamu mpona ntango bato bakosilisa mpona bato baza na mposa ya kolia bato balia sikoyo eloko nini ezali wana eloko nyonso ezali wana na kati na Kristo ntango bazosala yango fo kosala yango na bunzambe ifo kozala badisciple oyo bazosala yango ya Seigneur Jésus oyo bazosala yango na bunzambe concentré na Saint-Esprit yango nde eleki liboso nde po omoni Martha akomaki nano disciple ya nkolo yango eleki donc premièrement eza koluka nano bokonzi ya likolo premièrement eza liloba Nzambe po Yesu ntango nyonso tu babandaki kovanda bango mpe na Martha mpe ntango nyonso mpe babandaki kovanda na bango mpe na makolo ya Yesu mpona koyoka liloba me mokolo wana ezalaki mokolo mosusu mokolo wana ezalaki sikoyo ntango ayambi bango esengeli akende koprepare bango me koyamba bango mpe na biloko ya kolia mpe kolia babandaki kolia na bango babandaki koyamba bango ntango nyonso to me sikoyo mokolo yango charme na nani eleki mingi ntango mosusu nani oyo abandaki koede ye ndeko na ye Marie babandaki kosala mosala nzela moko ndenge tolobi ezalaka ozosala mosala nzela moko ntango mosusu abandaki kosala mosala nzela moko mais sikoyo mokolo wana Yesu amonaka mitema papa Yesu amoni motema donc mokolo wana seke Marie afungulaki mpenza motema abandaki kozwa ya motuya Saint-Esprit convaincaki motema Yesu asosolaki amoni ke motema mpenza ya Marie eza na posa ya kovanda ya koyoka liloba Nzambe mpona apambulama evanda vraiment na motema abénéficie na ntango wana kaka alors Yesu ayebi na ye kuna Martha kosala mosala kolamba me na ntango
ntango wana esengeleki kaka po liboso ezali na bokonzi ya likolo premièrement donc kolia nanu te premièrement kolia eza nsima mais sikoyo tokokota lola mpona bokonzi ya likolo mpona premièrement eza liloba ya nzambe na ntango wana tellement Marie abandaki koyoka liloba nzambe avandaki vima na makolo na Yesu atali ntango Martha akei ake koloba pa ya Yesu eske akoloba na Martha te okoloba na ndeko na ngai te vya Marie okoloba na Marie te ndeko na ngai aya kosunga nganga Martha mbala moko Yesu azongisi réponse amoni ke akokoka te na biniti wana po eza na mutu ye azozwa ifasilisa ngo nanu soki akokende koyede okekeyede nsima me na miniti wana azoyoka nde liloba nzambe oyo ekobikisa ye mbala moko Yesu alobi omoni Yesu eza kaka mpona koboma moto Yesu azoloba mbala moko donc elingi elakisa ke ndeko na yo asali mabe te soki akoya koyede yo nsima me na miniti oyo aponi boni pa aza na posa ayoka liloba ya nzambe tika yoka nanu liloba nzambe soki akoya koyede yo nsima wana nga na batisi soki akoya koyede po abandeki nde koyede ye donc me na miniti wana Yesu alobi ke Marie aponi boni part po amonaki ezaki ntango abandeki koyoka liloba ya nzambe alleluya nzambe na biso azwa lokumu totanga verset po esunga biso totangi na Luka 10 totangi tobandi na 38 totangi liloba nzambe mpona esunga biso makomi na nzambe alleluya totangi na Luka chapitre 10 na verset 38 amen balobi boye Yesu akei epai ya Marthe na Maria amen ntango Yesu azalaki kokende na bayekoli na ye bazalaki na nzela bazali kokende bakomi na mboka moko ya kombo Betani Betani na mboka moko kombo Betani kuna mwasi moko kombo na ye ezalaki Marthe ayambi bango na ndako na ye akotisi bango pe ye azalaki ndeko ya mwana mwasi ya kombo Maria bongo Maria akei kofanda penepene ya nkolo Yesu Kristo azalaki koyoka liloba na 40 nzoka nde Marthe azalaki kosala biloko na kolia mingi ya kolamba na mbala moko ayei pe alobi na mokonzi ozali komona mabe te ndenge ndeko na ngai atikeli ngai misala nyonso ya kolamba loba na ye asalisa ngai mokonzi mokonzi azongiseli ye boye Marthe ozali komitungisa mapona nini okomona pasi na makambo nini kasi likambo moko kaka ezali na ntina monene Maria asali mabe te aponi likambo ya malamu pe likambo ya poni bakobotele yango te esiki wana aponi likambo moko ya malamu likambo oyo aponi bakobotola ye yango te donc oyo akomi disciple ya Yesu oyo akomi mwana nzambe ya Yesu masiya mokonzi mpe mobikisi donc ezali avandisi liloba nzambe abongwana azosambela solo donc aponi eloko moko ya malamu oyo bato bakokobotola yango te kino seko kino libela eya neti kolanda Yesu soki olandi Yesu mpona materiel nyonso kotikala nango na se kome mpe kosila nango kutu avolongo na moi na se me liloba ya nzambe soki osumuki te liloba ya nzambe soki otiki Yesu te soki ozongeli basumu te donc ozotambola na kati na kobanga nzambe ndenge bango bazalaki badisiple ya Yesu kino suka apart mwana libebi bazalaki badisiple ya Yesu kino suka donc bazalaki na malamu mingi yango te babandaki kotambola na bolamu mingi nzambe na biso azwa lokumu mama nga namoni passage onde na tembi na biso lelo papa tembe ezali Marie na Marthe bapambolamaki amen bazalaki beni Marie na Marthe bapambolamaki mpo namoni ke bamibale
bazalaki déjà bayekoli encore ce Messie. Amen. Bazalaki bayekoli encore ce Messie. Donc bandimaki encore ce Christ na motema na bango. Nakanisi nde totangi passage oyo ezamba liboso te Yesu abana kende ndako ma. Amen. Donc ezalaki mbalebele. Mais atotangi Yesu akotaki côté musu côté. C'est quoi peut-être banoko leka côté na mboka mususu. Mais aleki siko na nzela Betani. Parce que Martha monaki na kati ya ndako te na lopango. Potango baseko na bana clotimi ba mboka. Amoni Yesu zo leka na baye kola yabi fana ya mbaye. Ayambi Yesu Kristo ameneti na ndako na ye. Avant d'ici, azalaki nandekole Maria. Tant avant d'ici, non, étant que disciple, atali que Yesu, non tant makol batam wana. Ni tu ga like te loko moko te, batam makol batam. Ata tango papa to ebi na bamboka na so. Tozo bana na tango wana. Tozo bana tango dona za na sisa dona mami sita. Na sisa. Monike Maria mona batambuli tala bakota na ki ba désert amusu bauta ki moi désert mo batambuli na moyi na poussière no fona ya babango comme ça ayemi bango c'est quoi koti bana ndako na ye na ndako zalaki no atala ki babi ke mo pa fa kota na libumu na mbe bango comme mo continuer à les mettre comme ba disciple pe bazalaki ba ko likola ye fa ya babango bali na no bakitsa bakiti babi mo pa batala na libumu atali bango bazala nzaba uti musika fa ya babango na nisa bango na na yebaki na simakolia ni lo bekozanga te ayebaki po azalaki déjà azalaki des disciples ya Seigneur Jésus andi pas ya Seigneur Jésus kola mokonzi pe mobikisi ale sala max sikoyo Marthe a rapidité sikoyo akine asala sikoyo biloko na kolia na pata ko sala biloko la amonaki bazalaki belé ndé tolobi ke Yesu na otondo na 12 disciples peut-être monsieur peut balander ici mais peut-être ko ni bon motel la Bible mais tu pas peut-être alors 12 déjà na Yesu 13 na imoko Marthe na Marie 14 ni imoko sous Marie na Marthe bazalaki na ndeko na Lazare bakum na 15 donc faut pas la biloko belé apa monsieur to éviter tout temps la Bible donc bazalaki déjà belé na belé bazalaki non faut pas ça la biloko moko belé mais yemoko monaki ako sala mote face abenga ndeko na Maria sungai mais tant azongi abenga ndeko na Marie amoni sikoyo na makolo se Kristo Marie bazalaki na posa yo kandoba ne pas encore a bénéficier tant mosusu sala ki tant mulai bana ko kutana te na biloko na aye fona na profiter na yo kaliloba pona yo ni bata musu mwaka c'est lobiso mais c'est lobiso yes mbalamoko Marie a profité bi na yo kaliloba avant nje makolo nkolo kolo atala kamite mabino oya vandi na makolo azana posa azo bansenyama Yesu abandi kwa enseigner kama ndiko enseigner mata bino misale ne kimingi ndeko na ozo landanga na simate asalisanga awumeni mingi tika na kende ko benga ako mabamoni na makolo ya enseigner ndenge respect ndenge respect bana respecter mettre la bango enseigner na bango bandiki bana ko pesa respect luzito abi maître est-ce que kotikela ngai Maria te donc angaba okotikela Maria te okolba neta longa aya ko salisa ngala kisi poto sala musala mbamba mutolia esila tolia maître abi Marie abi Marthe tikai ndinga za boza sofe azana posa ko yoka ni loba nzambe aponi nzela mabete yobe Marthe poni nzela mabete pona sima hotel loba nzambe to kolia donc na yo Marthe na Marie mutaponi nzela mabe azate mais pour le moment il y a mais na tango oyo ya zana posa alisa amna ye avant ko lisa nzoto ana posa alisa amna ye abitika ye oya poni muta ko longolonga za te donc aponi lo balanzambe oya ko sila te biloko nyonso ko sila to ko lia na biso atoli to sisi donc na wose pe sili nango mais oya azuni lo ba oya ko za soifé azuni lo ba alisa amna ye lo ko tika la sele e ko sele motema ne ko longo te kino mukile ko sila lo banzambe ko sila te donc bike makambu nyonso na mukile ko sele lo banzambe jamais e ko sila e ko nekate nyonso koleka kolia komela bandaku babala soki nini nyonso koleka mais lo nzambe ekoleka donc la seke monga aseme siko lo bona motema na e kolonga kati na ete donc etika le seko kati na etika ye asali kamwana moni alors en bref tu tali bien na Marthe na Marie mtasali mabe azala kite
bango nyonso bazalaki bapambola bazalaki beni po kolisa mokonzi ezali seki surtout mwana nzambe merci azali papa des disciples kolisa mokonzi merci papa na ozongi lo maloba merci eza omoni papa Marie na Martha bapambolamaki tebi na biso ya lelo Marie na Martha bapambolamaki donc omoni papa Yesu alobi ke nazalaki na nzala bolesaki ngai te nazangaki bilei bopesaki ngai te nazalaki na pasi bosungaki ngai te donc nyonso tu wana na moto azali disciple ya nkolo nyonso tu wana eza na kati ya pake nyonso tu wana na kati ya pake nyonso tu kosunga ndenge Martha yambaki mokonzi alambaki Martha pambolamaki Marie pe yokaki liloba Nzambe na ntango wana azalaki pe beni Martha pe kopambola sikoyo kopambolama ya Martha ezalaki te azalaki mwana Nzambe azalaki mwana Nzambe andimilaki Seigneur Jésus mokonzi azalaki pe disciple oui disciple parmi ya basi oyo basungaki mosala ya Yesu ministère ya Yesu Martha pe azalaki na kati wana Martha azalaki kaka na part kaka te ya kolamba kaka te azalaki na kati pe ya misala nyonso tu wana mais na ntango wana Yesu azotalisa nyonso tu wana omoni nyonso mibale azotalisa koyamba pe eza malamu mpo azoprepare azotala libumu ya nkolo oyo azoyoka pe maloba Nzambe na ntango wana azopona pe boni part po azoyoka liloba ya Nzambe donc nyonso tu wana eza na bapambolamaki bango bibale siko mama oyo azosunga mosala nkolo nkolo Yesu mase akende bango nde moto basungaki ministère ya nkolo basungaki mosala ya nkolo me na Yesu amata me basali na ye bazali bekiti pe ya nkolo ezali batikala o bapresentaka Seigneur Jésus eza na bamisusu papa basi mingi to bato mosusu mutu mosusu akendaka na ye kosambela na eglize me kote ya kosunga ata moni eglize salite ata moni tokoloba ndeni mosala ezotambola makolongulu akotala ye te kuna donc azokuna aomona kuna eza boni part te ye boni part na ye kaka akoyoka liloba Nzambe akende na eglize asambeni ata moni kiti ebeba na eglize akosomba te ata moni po na eglize pe papa tozalaka na misala ya kolamba misala ya nyonso tu wana ya kolamba nyonso tu wana ezalaka na kati eglize siko ntango misala wana nyonso tu ezalaka na kati eglize motu mosusu mpona surtout Marie na Martha bazalaki basi sikoyo misala oyo basi basalaka oyo boyambi bazalaka nango na kati eglize mpona koprepare ezalaka na kati eglize ntango mosusu ezalaka mikolo ezalaka bakampagne to mabongisi mosusu ezalaka na kati eglize kaka baseminaire banini kolamba mpe ezalaka me mosusu azomona soki akei kote ya kosala mosala wana ndenge aponi boni part te ondenge aponi boni part te donc ye pona boni part fa pona kaka kote kaka ya koyoka liloba Nzambe avandi yango nde boni part mais nzoka nde yango te nyonso tu tozosala il faut tosalela yango na Nzambe il faut tosalela yango na kimwana ya Nzambe il faut tosalela yango na kobotama ya sika il faut tosalela yango na kobanga Nzambe mwana Nzambe na kati na bonzambe il faut tosalela yango na kati ya bonzambe ntango tozosalela yango na kati ya bonzambe tokopambola papa mais soki ozosala ngo ke tokoloba ndeni comme habitude tango soba misusu bazala babongisi bazosala atake mama pona kosunga oboyi kosunga tenga kote kuna naza te po nga naza Martha te naza Marie il faut na pona za kota molimo il faut na pona boni pa bakote kuna za kote ya nzoto oyebi eza lisumu pe papa tango susu to sosolaka te eza lisumu eza bien te po il faut kosunga pe na mosala Nzambe oyebi mama misala wana pe ya maboko wana nyonso tu wana atokombola ke eglize ata babongisi bamisusu balambi bamisusu oponi no boni pa na ndimi te Martha atikaki Marie tina suka peut-être akendaki ko aider après o peut-être tango baleki après asukulaki pe basali donc na oyo bazaka na tango wana peut-être po biso nozoto église bipato kokende te ke bamama nyonso tu bakenda kizino ekosala mate mais tango bozwi
bazo sala musala bazo ko banus ba kana boni bazaka kana boni pa na konti encore na konti ya nkolo na ko yima te na nini te be bazo sala kana konti ya nkolo kaka siko après wana pe oko aider pe zalaka oko aider oko sukula basani oko sala na kote oko kipe ko kende osunga ozo sala ngo kaka pe Yesu yo zo mona batu ba yeza na bandimi eza batu mususu ki bandini ba ye balie donc eza yo po pambula mikaka mkulango po to yambi Yesu po Yesu to moni le wapi Yesu alobaki na salaki na nzala maman etamba zo bake zama pambula bile penda pona bile eza de lipambula amen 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 bato basali boza da beni amen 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 eza pambate nzambe akopambula penza nzambe apambulaka donc nzambe akopambula penza. Merci papa, continue. Oui, omoni mama soto tali bien Marthe bate bele surtout bine ba mama ebele bote la ka ona ndenge oke Marthe aponaki nzela mabe pona lambaki ndika ke neli felo ndika ke neli felo alléluia alléluia apambola makina lola yake ndaki kota olamba ndika ke felo te za bomote amen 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 Marthe azalaki déjà mwana nzambe amen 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 dans ba seigneur yimda yambaki seigneur Jésus na porte le pau na porte ya mboka na Betani yimda liboso Maria tina ndako avandi même ta yambaki seigneur semeki na ndako zali Marthe ayambi na disciple ne amimi na ndako oyamba tout d'abord c'est de lipamboli oyamba musala nzambe amabike soki oyambi Yesu abaki soki boyambi moko na mukebo pesa ko bataka atako bomba mai bopambulami atako ba poni Yesu ba bongo donc oyamba pe ya komelisa ko pa mai ko lisa ça peut lipamboli ezaka te lo balanzambe te Marthe azali de béni akemba mokonzi na porte Betani na boka memeti na ndako komemeka na ndako fa ko tena porte ndako akide lipamboli Yesu abiki oba ko yamba bino ndako na bino kinetikala mapambole tikala oba ko yamba bino te ko pula makolobo bino mais Marthe yamba Yesu Kristo na disciple na bakoti ba ndako afandisi bango ba tiki bango ndeko na nzata kikuluka alisa bango ezala lipamboli eloko nazo ba mama Marthe azali des disciples azali des malgré tango na mona no bayekoli na mukonzi fo baliana azali mabete azali ki béni après Marie pe a profité que la tango na ki sofa ko yoka lubanzamba peut-être ba mikolebe to kotente na mukonzi ndenge bo na profité na yoka na tandambo comme ça na ke sungande papa muso ezata bakuta na ke moni lubanzabe ato yoki ngo na tongo na po ose sila kate na tango wana po na ngai ezalo ko na mai tomelaka po na ngai na tango wana Yesu amonaki mutema ya Marie azwa liloba ayekola pe atiango na mutemetikala ayekola na tango wana Marie afungulaki motema pa Yesu yango na Yesu alingaki azongisaki kaka mbala moko abomaki moto donc emoni ba mususu ezalaka pe na ndako ya kosona pe ezalaka babisusu baincompréhension pe ezalaka ndenge ndotikilanga mosala ndenge ninga mona lambaka yozolamba te papa na mibali bazali ozamona mwasi donc il faut tolamba biso mibale donc Yesu abomaki nde moto alobi aponi boni pale oyo moto akolongola te donc yo pe continue kaka kuna musala moto Yesu azongisilaki ye Yesu abomaki moto ye ake continue musala mais après alendaki na ye na banza ndenge nazoyebila bana basi ndenge ezalaka po après wana baliaki soka kinoko kutela Marthe asizolamba biloko akinoko kutaka fufue donc so yedeki ye kote ya fufu soka kile donc so kota mapa donc so kote ya bagato donc mususu kote ya ko servir et donc nyoso to na bango mibale yango to bitembi na biso lelo Marthe na Marie bapambula maki bazalaki béni bapambula maki bazalaki béni donc musala nyoso to kosala ngo to sala ngo kaka na mutema malamu to sala yango kaka na bunzambe wana nzamba kopambula biso ndenge to lobike na église yankolo okesala ka musala nzamba yebi yo na tongo sala ngo na bunzambe nzamba yebi yo mabongisi ezalaka na église tango sala kango mama moko tango mususu alamba fufu peut-être nano misapezika nzamba
pambola yebi tango salaki yango na kati ya bunzambe donc obike basala nzambe bato ebele bali yango balobi nzambe apambola bino donc osala lipamboli ya monene na kati wana mpo osali yango na bunzambe donc eza lipamboli makasi donc totala tobongisa mpo eza ndenge olobi papa eza bamisusu bakanisaka ondire nani akende aza esika tumo eza esika pasi nzoka azalaki disciple ya nkolo na service wana eglise fe ezalamoni yesu te yesu azalaki na esika kolala te azalaki na nzungu te azalaki na nani te basi oyo babandaki kosoutenir ye basi wana liboso nde ntango bana kokutana na yesu eloko babanda koyamba liboso eza liloba nzambe ayambi liloba nzambe aliloba nzambe epesi ye nzela ya koyamba yesu masiya mokonzi mpe mobikisi mbala moko akoti na kati ya kotambola kobanga nzambe yango te akoti na kotambola kobanga nzambe mbala moko ntango akoti sikoyo na kati ya elanga ya nkolo donc elanga ya nkolo misala ezali ebele donc yango amonaki ke basi oyo bamisusu bazalaki bandumba bamisusu bazalaki soki banani bamisusu elepa yesu ndenge abandaki kokutana na moko na moko ntango azokutana na basi wana lelo nde toza esika ya basi ntango azokutana na basi wana basi nyonso to abanda kokutana na bango wana ntango babanda koyamba liboso liloba nzambe babongoli mitema alembala moko bakomi sikoyo kosoutenir ministère ya yesu mosala ya nzambe bakomi kosoutenir ndenge tolobi bamisusu babandaki koyamba yesu bazolamba bamisusu yesu aza na esika te apesi esika kolala bamisusu nyonso tu wana ezalaki kaka na kati ya lipamboli mama na kati maloba tomoni amen eloko ezolakisaki Marthe azalaki ya kondima andimilaki nzambe oyo Yesu Kristo ateyaki bango azalaki na kondima so toza na kati ya histoire ya liseko ya Lazare te me tozwa mwa ndakisa mwa ndama moke maloba oyo Marthe abimisaki ela esika azalaki na kondima andimilaki deja azalaki evide ya kobika ayebana Yesu Kristo lokola mokonzi obikisa motema na ye azalaki ya kobika ke eza kolia te mpo alambaki ntango wana akende kota na Betini alambaki oyo akota akende sika ya pasi sika reporte non so tangi maloba oyo lobaki donc esiki de na kondima andimile maloba oyo Yesu Kristo abana kote bango abalobi na Jean 11 tozana histoire ya Lazare te mais tozwa maloba moko kitoko zali o Marthe alobaki elakisika azalaki mpe disciple azalaki ya kondima azalaki ya kobika eza te mpo alambaki oyo yango wana akende aza na esika ya reputa sika truma te mpo batebele baka bonne part ya Marie donc Marthe azalaki na bonne part te non eza ndenge wana te abalobi boye na tozoba Yesu azali moseko isi mais toza na kati ya lisolo ya Lazare te babike ntango Marthe ayoki ke Yesu azali koya akei mbangu na nzela akei mbangu na nzela koyamba ye kasi Maria atikalaki na ndako Maria atikalaka na ndako Maria atikalaki na ndako esika ndeko ne azalaki ya kokufa Marthe alobi na Yesu ntango bakutani mokonzi soki ozalaki awa mbele ndeko na ngai akufaki te soki ozalaki awa mbele donc andimaki deja Yesu Kristo andimile desene na motema na ye comme tazana mondima tako bandeko na te na venda alobi ke kasi na yebi te ata sikoyo nzambe na yo akopesa yo makambo nyonso oyo kosenga azalaki na kondima azalaki mwasi ya kondima parmi ya basi ya kondima Marthe pe azalaki mwasi ya kondima nayebike mokonzi na yo mokonzi no nzambe makambo nyonso kosenga akopesa yo yango akopesa yo yango ozomona donc elayisike Marthe azalaki deja kondima ye kobika ezalaki ya kobika mpo bino bamama ntango boteyaka makambo ya basi ya Marthe Marie botiaka Marthe ondira ayambaki Yesu Masiya te ye mosana ye kolamba azalaki mpaka bien te po azalaki mama kolamba donc ndenge azala na esili kombo na buku bomoi ekomba nango te nzoka balobi ke awa azalaki na kondima donc soki mokonzi alobi likambo asengi na nzambe papa ekokosama mpona ndeko na akufaki Lazare mais toza lisolo ya Lazare te donc tozwi part ya Marthe azalaki ya kondima azalaki deja bika azalaki deja bika omoni ke ndenge tozali awa bamama ebele
ndenge bamoteya faut changer forme à côté ce qu'on ça dans Nzambe ozosala Nzambe ezaka te ya côté spirituel na matériel pour eza nécessaire tozana mokili tokendaka toluka basale faut ezala propre et mon peu toluka tolia faut tolia ce qui possibilité ezali eza mabete yango bamoma ebele nazosunga lipambo limusu evandi wana papa bambili bango bokendaka na betongo bino o ngai nazali spirituel ngai nayeka mpona koyoka liloba na Nzambe soki moto atei ayoki liloba esili ata moto azoteya liloba na Nzambe eza malamu mais esi olisaka moteyi wana opambulaka ye eza bolamu bible mpe lobi oyo falasala bolamu asali yango te eza mpe lisumu donc nyonso tu esengeli tosala elanga nkolo eza monene ndenge tolobi kote kuna mpe ezoluka bato bazala papa ezoluka bato bazala donc omoni ndenge eglize eza lokola ndako te ndenge ezala na kati ya ndako ezoluka mwasi fo azala soki omoni yesu azwa mingi mpe ndakisa ya mwasi ya libala azwa mpe ndakisa mpe mingi ya basi donc esengeli mwasi mpe azala basi bazala oyo bakoki kosunga ndenge moko mpe na ntango ya yesu ndenge tozoloba eza na basi oyo babande kozala kaka na part na bango ya basi oyo bande kosunga ministère ya nkolo na kati ya ministère ya nkolo soki totali ndenge tolobi ke ebande koluka mpe esika babongisili yesu mbeto mpe esika bani ya kolala me bakomboli mpe esika yesu asa babongisi mesa batie mpe mai ya sukuli makolo ebande koluka mpe eloko mpe ya kolia mpo ayeki na nzoto komi mutu na bayekoli na ye me bato mpe babande kosala mpe ministère eza basi donc eza nécessaire na kati wana nyonso tu wana yango esengeli na biso nyonso tu tosala kaka na kati na kobanga Nzambe na kati na bonzambe na kati na mutemba moko lipamboli ezali omoni mutu mususu papa eza na misusu Nzambe apambola bango ta mususu kana likambo prière moko osalaka papa osalaka ntango ebele nano ozwi réponse te oyebi kaka na bolamu kaka ta mususu osombeli mosala Nzambe moko sapatu ta mususu olambeli mosala Nzambe moko biloko pesi ya lie ta mususu na église ndenge ezali Nzambe atali yo ta mususu bimisi mbongo na posi no moko ta mususu atobimisi mbongo te me musala osali obimisi mutoki musala osali penza nyonso tu wana bato balie bapambulami oyebi Nzambe akoko yanola yo apeso yano na ndenge osala ngo na motema moko oprie te kaka basala Nzambe amen basala Nzambe liloba kaka wana liloba kaka wana ke Nzambe apambula bino donc eza Nzambe deja kopambula apeso yo yano Nzambe atali na pambole na nini azangi eloko boye apamboli lokola mwasi oyo azana na bakonzi na derwa 4 ebandi feza na 9 bon apambola mpona koyamba mosala na Nzambe yesu aza lisusu te mais yesu to Nzambe toyambaki na nzela ya basali na ye omoni apambolamaki Nzambe asalelaki likambo moko ya oyo akandaki kutu susu te akokozwa yango me Nzambe asalaki na nzela ya mosali na ye na nzela mosali na ye Nzambe Elize na nzela mosali na Elize Nzambe asalaki apambolaki ye mwana azwaki bolamu te mpona priaki ovandaki na makolo abanda makolo ya Elize yambaki ye na kolia na komela Nzambe apambolaki ye nyonso tu eza nécessaire na kati wana eza kaka okopambulama na pare nyonso tu ya kosunga mosala Nzambe côté matériel na côté spirituel des pères eza béni bamama bele bino na etongo nde bokendaka oyo ngaza côté spirituel so nake nayoki liloba na ngai esili mais liloba koyoka eza bien mais bato wana oyo bazopresente Seigneur Jésus na kati etongo baza mpe na posa ya kolia baza na posa ya kolata baza na posa ya kozwa mapamboli yesu aza wana yesu aza wana na nzela ya basali na ye ozoluka yesu aza na posa lata yesu aza na posa ndenge na Afrika ezalaka ke oke mpe oke kotoka mai oye kotia na ndako mosala na Nzambe oke mpe osali mpe mosala mpe okomboli ndako osali mosala okomboli lupango yesu aza wana nyonso tu wana na kati ya bunzambe salango kaka na kati ya bunzambe yango eleki donc Nzambe azwa lokumu mpo bamisusu ekomaka tokolobaka neti koteya ndenge nazoteya boye elingi elakisa na poni boni pa esili bakote mosusu ke etali ngai te nzoka te kote nyonso to fo kosunga bien siri tango tozala na moi na se fo kosunga
pambola partout. Amen, amen. Tant que ça, moi, Alléluia. Miss Neta la kana le côté le baptême, mais talaka pe, babola pe bazali, basal nzambe bazo kele bazali. Amen. Kosunga pe na kat na lingomba banani ndoza na pesa lusungi, côté matériel bazali. Ni osona tango sala na mtema moko. Na konta nzambe kozali pamboli. Ozali pamboli. Donc ezali comme ça rappelle le fond de l'olendo ouais papa. Quand on va ngana za Martha tete ngana za Marie. Le bon est arabien. Pour Martha azali yakobika. Azali yakobika Martha. Mais ce que vous avez ngona tete l'olendo azali yakobika te. Azali yakobika te alléluia. Donc ça na l'olenge nyoso tu. Okuti mutu azali na posa liloba nzambe te liloba nzambe. Po yango liboso premièrement. Okuti pe mutu pa sende eloko kolia te. Lambila epesa ye. Lisa ye surtout ça na kati kaka wana ya kopambola bato ya kosala bola musala nzembe mo ya vision na ndako. Amen. Par exemple avec vision na ndako mais otana libumuna ete mbamoko biso ta côté spirituel ezika notoka papa to bonde comme c'est masenza ba pambola yo anaza mo zo te même musala nzala bimila nzala na ye ezali pambolite atika bana kena nzala musala nzama nyongi abimila nzala ezali pambolite mais tango ata nyongi te papa ata nyongi te ndeko oyambi Yesu Masia bamisuba nyonga bamisuba nyonga bazali oui pour na muto musumu tsana nzala akolo bapeke mama oyo aza muimi maman aza muimi aza egoïste aza muimi nazana nzata ko pamba ya pesinga te donc eza bien yango Yesu alobaki ke akolo baba misusu ke nazaki na posa ya boye opesaki ngai te nazanga kibile opesaki ngai te nayoka témoignage ya musala mama moko témoignage ya mama moko na mboka bisika Afrique. Mama na sikoyo azalaki na mulangi neka moko. Mulangi moko ya auti osoma mulangi po auti na ndako, auti na zando nasoma mulangi na vitalo. Comme ça comme na ndako na moyo na zatali paramela papa na olugelo kumso ya kulama. Sikoyo tango azokitsa kaka shakosi na yena mulangi na vitalo. Ationgwa Nicolas Mesa musala nzamba beti porte yeba utene ko tinga ana le karata la mama ona mona ikala amona asute mikolo alegi abo beti porte siko mama aimbe maembe musala nzambe akina moya utko beta makolo na moya lemila posa mai ale mbamo mama de ningana miranga mo me ko musala nzambe tikara peseka ale azui nali palinga ko lia abi papa nana lambite mama ko mitungisa te o pesa na obile azu vitalo msanza on peut posa yakina asisi molangino sta vita nali passer si adi musala nzamba kina nzale nzamba za kozwa lukum ayimi mite a pesa na motemo tango abi mama nzamba pambola yo tango akei akena ye tango akena ye tango ka nzamba pambola yo musala nzamba na kei tango ya kei kaka mama wanda ko leka abengi siko mama nzana posa na solo na yo abili kamuni tena na posa na solo na bitala na aliawa nazana problème azoteka ba marchandise moko ezana ngo ya cher mais pour la yo pesa kaka mbongo mamuke nazo ata tsumika na déplacer moi marchandise abili abiloka talu na kati kuna ba or boka ba or o pesa kaka fola azo fola la pesi abi mais oyo pona pambola musanza mena lipa na vitalo yango mama yelinga ba or ebele be na tano muke donc ateka ba or za mbongo ebele ba mope akoma femme d'affaires amen ba funguli ma po ya pesi mo vitalo na mo lipa me ba pesi ba or ebele donc pona liseki musala nzambe amelisi musala nzambe atindi mutu mususu papa mbola ye na maloba musala nzambe yango mama to ima te so musala nzambe nzambe atushe na motema pambola musala nzambe ezali symbole mapamboli utapa musala nzambe te pa nzambe po okabeli nzambe na nzela musali wana alleluya ko ezali loba nzambe soko kokisi loba nzambe ozoya kopambola ma biso tozana musala ebele na kati na église ba mama so partout tozwami mokili mobimba to bongisa soki bo moko ezali nani ekozala te
nani soki bomoko ezali koyimayima ekozala te kofingana ekozala te koyinana ekozala te bokosala mosala na kimia nyonso na esengo nyonso na bolingo nyonso na bomoko nyonso tu na miniti wana oyo aponi bo lipaka azosala mosala azoyoka liloba nzambe nani oyo oyo azo na cuisine azoluka yesu masiya alia basali nde balia bango nyonso tu baza na mapamboli lelo avwandi wana na makolo ya yesu oyo na l'église tozoloba ndenge mama tozonga na mukeli kamo elinga simte ubunga modi musonda souffrir kamoko omoni ke puka abugana mapambola maki bazaki mwana mbamba na sanga obazali bambule bele alleluia kolia amen bayambi batu bayibite bayibite pete baza basali bato ndo tomoni babutu musika na moyo nga ba désert na saka po ya biba ange habité en tout cas beaucoup les gâtés habité quand les gâtés tende na moni bilo butu musika na bolia na moi gâteau de sala na lipa bon continue nzela bilo tamba lié bato ni sikoyo ba kombi misama loba ba professeur bimiwana après ma bazaki bazaki béni pour les balisa qui ba sala nzambe ba kité balisi ba sala nzambe mais tant so oyi pesa musala nzambe alonga kuna moi sinalisa ka alonga kuna akilia ndako na non yo sala par na yo songo lisi osali par mabete par malamu amen oyibite nzambe ni na kopambula surtout papa tokoloba na kati ya fulu tokozwa exemple pardon donc ndenge yesu azalaki na kati ya bafule nyonso tu wana ntango abandaki ezala ntango babandaki komapa ezalaki na bato mpe bandaki kokabola ntango abandaki kobimisa mapa ezalaki na bato mpe bandaki kokabolela bato donc tokoloba neti église papa nde naloba bacampagne badini tozalaka nango mingi na kati ya église ezoluka mpe bato basala bakabola mwa mapa basala boyango na kati ya église bao basalaka bakontinue mpo bibelo biso kosalaka bolamu kontinue kosala bolamu kolemba te soki saka boye kosali pana ngazala beni nebi bango te nasa bango lipa mais sarak afungulaki moto etanke mama take mwasi asali pona bato bale donc ndenge moko pe na kati bandenge bele bandenge bele bango basalaka bolamu na kati église neti ba campagne bandi basaka mabongisi kote ya kote kuna kote bilo kolia ba continuer kosala mais ya mutu ya lipa na kati kosala na kati ya bunzambe ozala mutu ya kobika po esika na pesa ka pe mabaku mingi mais yo sikoyo ata omoni po sala ngo malamu ata ozomona mabaku ba fresh yo kolata te po sale kende bien po il faut sala mona pe sala po na Seigneur Jésus sala ngo po na Seigneur Jésus tako sala ngo ne sengo mingi ko betsa mabaku te tako ko sala ngo pe sili okumbisa pe nzambe oyo pe asali ngolu pe po sala makambo nyonso après nzamba okumbisa nzambe pe akopambola yo mais ko sala ngo te na kata po eza omoni les lipamboli moko eza ya liboso papa ezalaka mpe mungu na yaka kwatiaka kali mpo ozwa lipamboli wana te mpo ratango mungu nata mosusu kozala pembeni ekozala ngo kaka bandeko kaka kosambelaka na bango eloko mosusu akotuka bwakili oyo likango asali boye mais ntango ozosala ngo mpo na bunzambe fosala ke ozala kaka ifuna réussir na bunzambe na prière na kobondela nzambe akosunga ata babeti so mabako na miniti wana kokipe te donc ata oya kotala nsima mais libaku eyaki mpo na nini mais okovanda nango mpe te okolekisa olimbisi obosani mwana eke liboso lipamboli eza wana beglise ebele nzambe apambola bamama mingi bamama nde moto basimbaka ndako bamama moto soki bana eglise bamama balingani bamama baza bomoko bamama baza wana mpona kosala mosala nzambe mpona koyamba yesu basali na nzambe bazali wana nzambe yesu ozolukila ye wapi mpona kosala mosala wana ezali eza tosala ngo na motema moko na bolingo nyonso tu wana nzambe akopambola biso malamu mingi tolemba te to continue na ntango lipambola eza ya liboso moyingunya ayaka kaka mpona kobundisa mpo opambolama na yango te soki osiliki soki olobi maloba mabe omona orate mpe mapamboli eza lipamboli te mutu oyo asalaka apambolaka nkolo yesu na nzela basala ayimayimaka te tosala ngo na motema moko alleluya ndenge tolobi
Martha druki wana esalaki ye akenda koluka ndeko na ye akenda koluka ndeko na ye ntango amoni ka Yesu apesi liloba na azongi ake continue mosala na ye donc nzambe na biso azwa lokumu ntango akontinue se mosala na ye apambolamaki donc bapambolamaki bango nyonso tu amen nakoyoka liloba na nzambe Martha pambola pardon Martha pambolami na kosala mosala ya kolisa mosala na nzambe Marie epa pambolami bango balaki beni mpona oyo ayoki liloba na nzambe na wasali mosala contre ya nzambe baza beni na Marie bazalaki beni epa nkolo Yesu Kristo nkolo Yesu Kristo akotika wande bazalaki beni bazalaki beni po ete bayambaki mokonzi po ete bazalaki badisciple ya nkolo nzambe azwa lokumu nzambe abongi na nkembo abongi na lokumu tozalaki na plateau ya mwasi ya malonga. Merci papa. Moi c'est malonga lelo tozalaki Marie na Martha bazalaki basi batabita bango surtout basala bolamo tabita azalaki disciple ya nkolo azalaki disciple ya nkolo mais o tabita bana ko sala oko benga ngo ke tabita poni boni parte oko benga ngo tabita za kote ya kibunzoto kote ya nani to ko benga ngo ndengwana mais tabita azalaki disciple ya nkolo tabita azalaki ya kobika tabita azalaki mwana ya nzambe nyonso to wana eza bien eza surtout mukili zote ya biso tozo sungama na kati na mukili biso nyonso to tozali awa mukili so totali leta ata na banani nyonso to wana sunga osungana bon na kati na bunzambe ezala te feza na kati église ezala te pona nini fezala donc nyonso to wana eza nécessaire tango tozo sala ngo tokopamba ko toza na bolingo nkolo bakotinda yote okosala yango na mutema malamu na bolingo nyonso to ya nkolo pe okopambolama ya mingi oleka nzamba zo lokumbo ngo bakisaka ba tala ba mama monike ba mama bisina surtout nanga pe na msangisika comme mama amen bona zabe moi si fiancé na zo cela OK na sangisika na fiancé ko côté na côté kuna na sangisika ko na fiancé na zo cela o bala de bala sene Jésus batata ba côté mais na lobi ni ba mama o to ba mama basi les femmes amen faut bo sala makasi ba mwana so bo sala makasi en tout cas amen bolongo la likambo yo o Maria bona aponaki bona pas Martha bonaki aponaki bonne partie non les deux côtés zalaki malam ndenge mo pe na église ezala koyoka de banzambe ezabie po yango mabiso na rom de se le banzambe aussi la te ezala losunga musala ya nzambe basala nzambe na kati etonga na babie matériel na yo poko lepesi babie matériel ezala mbongo ezala biloko kolia nyonso tu kaka eza pe nécessaire mais sala na kati na bonzambe nzambe akopambola mais eloko ozosenga na biso tosala na kati na molimo kote le banzambe na biso tosala kopesa matériel bambongo nyonso salonka na kati na bonzambe tozala kati akobika wana tokozali pamboli oyo kosila te amen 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 wana tokozali pamboli oyo kosila te papa livre souvenir eza wapi livre souvenir ezali te ba témoignage batala na misato osala malamu misato osala nzamba komaka o tozoloba ke o ngana za kuna te ba nani nyonso to wana koma makala livre souvenir papa yo zui campagne munene nyonso to wana na mbongo to kolamba énergie nyonso to sali papa nzambe ayo prière peza bato pe basambeli nzamba yo ka prière te avant ko to basambela nzambe amoni déjà motema no volonté nyonso to sali nzamba pamboli yo akopambola yo nzambe ekomama na kati ya livre ya souvenir kasi mwana mama ke tabita zongaki alléluia pona bafungula livre souvenir amen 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 batalisi nzambe biloko nani akosunga biso yeka afungula motema na matériel yango asunga biso mais soko otike toza na ta mingi fasunga biso yango azongaki lisusu akokonisa kosala mosala mona tabita azongaki mama abotanga bazongaka ndenge wana bafungula livre souvenir akei no oza kosunga basala nzambe kuna ozosala yango bilanga bazolia manioko no yo osala mosala no kende nano kosala mosala na livre souvenir tosala kana babie matériel makambo tosala oyo mpona kosunga mosala nzambe na mbongo na kolia na nyonso tu ezokonte livre souvenir ezali na livre à vie alléluia donc eza pe bien tona posa topambola nyonso tu eza nécessaire alléluia nyonso tu eza na livre à vie comme bono comme mpona libela na vie éternelle na livre souvenir batala makamala mosalaki ntango ozalaki na moi na kati na lingomba nkolo alléluia liboso kombone koma na livre ya vie ya mibale pe na livre ya souvenir
Alléluia. Tant qu'on commence à la misala nzambe, kombo lo pesa li na kata livre ya souvenir. Nzambe na biso azwa lokumu abongi na nkembo, abongi na machanjoli nzambe aza malamu papa. Eza misala wana nyonso tu na kati ezoluka bato basala. Mais tokoma ko négliger, tokoma mona te wana kote kuna nga na zate nzoka eza mabe, eza bien te ezoluka vraiment. Kama kambu ya kolamba na kati ya nakati lisanga ba saint eza le lote eza le lote même na tango ba notre ba Marthe ezalaka même na tango ba église primitive ezalaki yango bana osala bilanga po le kolamba ezalaki donc eza mutu tango zana mukili falia basanze me fabalia fa sunga basala nzambe eza makama le lote mais le bato bele mangoma so mona wala zali makama nzoto eza non makama nzoto te nzoto eza makama nzoto te nyuso za so na kana konta nzambe Alléluia, ozana lipamboli yango na to sala ngona kati ya bonzambe nzamba bato surtout suba sala esika wala nazo senga nzamba pesa bango mutema mulai pa chance na komikanga na bolingo bambuma wa nyonso tout soki ozana ngo en tout cas osala musala moko ya malamu na molimo mo santo mbala moko donc kombo mbala moko eza na kati ya livre ya vie na souvenir. Alléluia. Nzambe na biso azwa lokumu abongi na nkembo, abongi na machanjoli papa. Bien singa mtu na te mais oyebi eza basala nzambe pe mingi botia biso bana nzambe mingi na re boteya biso ke Marie azana boni part Martha azana boni part te. Donc ebele yango moni bandimi pe batikala na na sasi wana donc eza bien te mais mwana bato azalaki ne mwana nzambe azalaki disciple ya nkolo azalaki abika pe comme Marie abika Martha pe abika baze sika ya repo nzambe la biso zo lokumu. Merci papa bon délai. Amen. Mama Diakonis kola pambo. Amen. To pesio lokumu nzambe mala nzambe na ngoya otindaki loba na nzambe kuto kabula bande kona biso na moi c'est Malunga na émission l'œuvre d'esprit to commission na batunon surtout les quatre comme que c'est continent to pambo to kumbisho to pesio merci pour na musunge moli mosan ozala que bisho longo merci au pesio bisho bona maila ososo na bakomi poto kabulango ndenge zali na kati biblia to pambo to kumbisho to senge bande kona biso nyonso oyo bako bazali kolanda biso bazali koyoka maloba oyo za place na ba ame ezo place ba mama changement côté na kata ngomba ainsi que ba mono bazali nzambe afin que na juna bango balisa basala nzambe ninge sengeli pote bazali ko sala na kombo na Yesu Christ Nazareth pote bango bazala ba bénéficier na livre souvenir un jour na kombo Yesu Christ. Papa merci toza na kondima nyonso se na kondima ekosalama na kombo Yesu Kristo tolobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus. Amen. Merci nzambe na biso azwa lokumu topesi bino mbote partout tolingi bino na bolingo ya nkolo Yesu Masia bandeko nyonso to balanda biso na YouTube na Facebook nzambe apambola bino tolekaka na Facebook jeudi na 20h dimanche pe na 20h nzambe apambola bino na YouTube tango nyonso tu mate ezali soki oza abonné omona mate isu totie mbala moko eko komila yo nzambe apambola bandeko nyonso tu babone nyonso ya kala na ya sika nzambe apambola bino na oyo bakobakisa nzambe apambola bino koleka na kombo na Yesu bazopanza sango malamu nzambe bakisila bango susu ya ebele biso nyonso tu toza na kati ya elanga na nkolo wana tokutani mbala nsima na ngolo ya nzambe na biso nzambe na biso malamu mukolo nzambe asala biso ngolo tokutana wana ciao ciao. Bye. Recherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans Galates 5. Si tu veux le connaître,